me. Sweet mother, I no go forget you for the suffer where you suffer for me. When I dey cry, my mother go carry me. She go say, my pikin, wetin you dey cry, yo yo. Stop, make you no cry again. Oh. Bana London, bana Europe mobimba, bana Afrique, eza oya bino wa bino Charlie Show. Merci. Na kati ya Charlie Show tozoba makambo etoleka na kati ya vie sociale mpona ntina ya bakouple, mpona ntina ya bana, mpona ntina makambo etoleka na kati ya communauté na biso. Nalingaka bino mingi, yango na kosenga bino tokutana na eka oyo prochainement. Bye. Bonjour mamie. Bonjour. Napesi merci mingi na shotman. Na ndenge apesinga minute oyo na meka ko s'exprimer. Motema eza ya kopasuka. Pona nini mwana nanga lelo akomi martyr. Martyr lokola Lumumba, lokola Bamalula, lokola Bakimyosimo Kimbangu. Parce que mwana nanga autaki ko voter mbala na ye ya liboso na vie na ye a voter atana 19 ans. Jeune oyo akokaki lobby kokoba peut-être président ya Congo mais na moya lelo après élection mwana sepela te na kacha matete ba proclamer que Tshisekedi a gagné. Docteur Tshisekedi oyo docteur en droit donc a gagné mwana sepela poko na ye aza lokola batu nyonso oyo batanga ba intellectuel. Alors mbala moko police ekobima na baminduki kaka liboso ya ndaku na ba seconde abimi na ndaku na libanda aya kosepela na baninga babeti ye masasi motema pasi mingi pona moboti mwana oyo asopi makila na ye pona ekolo mwana na ngai minga shanga Leandre na leli nzambe yokanga mawa bota la Bible yango chapele na ngana maboko pona maboko pona mwana na ngai minga shanga Leandre akokendo pamba te kabina kofuta bango nyonso président ya parlement
na pesi yo message oyo ekolo mwana oyo bomi mwana na yo moko ozo yo kandeni bisika oyo zali ozo sala ba démarche gauche droite yo mwana ya mboka kasaye mobimba mukuba mobimba lelo yoko proclamer olobake yoko mi président mais ozo ko soutenir étranger oya wuti tata na yeto yebi yete mama na yeto yebi yete mbula na yeto yebi angote epai yatanga to yebi te mutu moko ayebaka ye azate bino ba mindele ata balobiko tokosilisa ba problème na bino économique te biso Kongo nde ekosilisa yango te bozo luka makila esopana oyo yanga ya mwana yo bushabu yebaka ke ata mwana na yo te ata koko na yo te me na bakokolo na yo bakofuta yango boko luka bisika ya kokende nazali awa motemeza ya kosuka na leli na lembi nzambe tala likambo oyo bamama nyonso bangoyo mwasi aza koincarne nation mobimba soki mama aboti mwana te bato mbele baza na mokili oyo te bino bamama ya Congo botelema viol mwasi ya Congo akoma eloko pamba mwasi ya Congo akonga kopasola ye ndambu mwasi ya Congo dignité esila bakomi kosilisa ba jeune nyonso nzambe na ngai tala likambo oyo yokanga mawa sunga ngai na suki wana pe maeza te tozali a mitema na biso mpe ya kozoka mais ezala bakonzi ya mboka ezala bamindele bisika tozali bayebake makila oyo ya biso mwana oyo etangi ekofutama. C'est tout ce que j'ai à dire pour le moment. Merci beaucoup. Uma niveau si boyo kaka uma niveau si yo le lob pema bolingi boyo ka uma niveau si mungongo abasi yo lobini ni pona tina viol. En tout cas, elo vraiment toyeli awa mokile yeba biso ani basa valeur ba congolais to dai basa dignité mutu moko te akoko bafouer droit na biso mutu moko te akoko violer biso en plus na territoire na biso na yango to lobby yo président Seni yo mutu ozo compter sur ozo président contrôler ba élection fais gaffe yaba ka décision na ezali décision mombeko bongisa mboka pe ko boma nation alors loko oza papa oza congolais ozali mwana mboka sorry s'il vous plaît zo décision oyo eza honnête na mboko justice ezate na mokili mobimba justice na biso ka nzambe na minute oyo bato bayebi kisensu matete na kisensu 330 bavotaki Kabila Tshisekedi 30 personnes bavotaki Kabila mais na dispensaire d'état bato bayebi hôpital eza na kisensu dispensaire d'état bata pe perdre ba bombi bibembe kuna ebele bayibaki yango na ma crevette oh nzamba tela biso likambo oyo bakomi kofuta basoda mbongo ebemba moyo moko akufi na nini kombo na ye Joel bakundi ye babombi ebemba Joel mpo bato baloba te kakufa na munduki kakufa na masasi justice tata nzambe tosengi yo justice tokotanga na psaume 118 tu m'as poussé pour me faire tomber basui Congo ekweya mais l'éternel m'a secouru l'éternel est la force du Congo il est le sujet de notre louange. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans le temple de justice de la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel est manifestée en Congo maintenant. Au Congo, je ne mourrai pas. Congo ne mourrait pas. Je vivrai. Les Congolais doivent vivre dans le Congo de Yesu. Je raconterai les merveilles de l'Éternel. L'Éternel m'a fait châtier, mais il ne m'a pas livré à la mort. Rwandais, Zambé moko châtier biso, poto pesa ke mu Congo. Siko to zangeli Zambé, a livré biso la kufate, toko kufate. Avec Dieu, tout est possible. Merci beaucoup. Maman Charlie, vraiment. Tika biso te. Bongune bazali. Awa na kati pe bazali Maman Charlie. Toko bundela mboka Maman Charlie. Ngaya wana yebo na mboka. Na yebo na mboka Maman Charlie. Botika biso boete, botika biso te, bandoki, barwande, Maman Charlie kotika biso te, bole ki sa message to lembi, kobo to boy, Rwanda asonga na mboka na ye. Merci. Merci. Alors ba maman balobi balembi balembi tout ça là ici souligné donc on doit continuer toujours pour continuer les canaux.
betu kena mawa mingi sana journée ya bubu ba mama nyoto metele na awa betu kena besoin changement na poila violence mort yo na betu metele mabubu ya betu kena nzala kabila katuka vutuka na Rwanda kisika katuka ba mama metele ma awa sana kima mosi na bitu mosi ya mpasi ya nzala ya maladi ya lufwa betu kena besoin kabila katuka vutuka na Rwanda yeke mboka na wala na live avutuka vutuka kisika pisa kisika katuka vutuka problème na ngana lobby nzoto ya mama ekoma eloko ya somo eloko ya salite eloko ya kosombwisa nzoto ya mama eza so eloko ya respecte bakoma koviole batisi koviole bakotisi yango banzete nayebi te soki na mboka nini mpena basalaka bato boye oyo mboka na biso toza na badroit ya biso moko mpe toloba todeklare bamama badeklare toye kotelemela kabila kenda tika mboka na biso toza na besoin mutu oyo akozwa mboka na biso ayeba yono kovana na mboka na biso malamu arespecte bamama toza na besoin ya respect ya bomama fo ezonga na mboka na biso tolembi baviole tolembi makambo wana nyonso yango moni toye komarche awa mpo kabila alongwa abima na mboka na biso atya Tshisekedi avanda mwana mboka avanda azonga na Rwanda esika auta nalala te nazoimagine moto akota na ndako na ye akoviole ngai to mwana na nga mpasi na ngai eza ndeni totelini mokili mobali oyoka biso bavoi ke tosengi Tshisekedi aleka na place mpo tozongela ke bokontina biso mwa dinite ake bomoto na biso ezonga sikoyo ye papa ngo emolonda atelemi mpenza avandi ye na kibomoto na ye akanisi ko bana na yo bakoti basali bango bongo yo etanke papa yo koloba nini mpo ne togafi motema etembi wana donc naana mingi te naza na pasi de bomona nga nalali te tantakedi na tongo na benkishasa na babandekola ngai sombisa nini mama bozoyoka ndenge mama motema pasi azolela aza na pasi mama Christine bana nzambe balobi bino lisusu tokomi kokanga babilete de vote na bakote o ser en Christ o master o pasteur moko ezosala bien te yo antake mwana nzambe olobi nini nalobi mpe balobi mwana nzambe eza na baoyo bazali bana nzambe na kati na kolo eza mpe na baoyo balati nkombo ya bana na nzambe nalobi bamama wana baza na voi te bazolela bazoloba me moto akoyoka bango aza te lokola biso nzambe apesi biso grâce oyo ke bayoka voi na biso yango toya koloba na voi ya bamama wana konga moko mpe naza mama lelo koye kokomelanga koyokomela mpe bandeko nanga yango toye toya toloba te tolingi lisusu makambo wana te tolembi ya titi akota komsa na nzela na ye nzambe asala ya minene makambo oyo nyonso esila yango nde toyekomi merci mama bino bana boyebi makambo te biso bana mama tokoloba tovali na mboka na mobuta mpe biso respect akoloba kotumela bamama te biso bana bakomi koviole bango kobebisa biso kosambwisa biso mama tosambwe tolingi nde kabila wana kende toyoka mbusa ya Tshisekedi aya talinga asala Tshisekedi na kati ya likolo avio mboka na ye moko akita na mabele te bandeko eza malamu te bamine bazomona yango te bazomona yango pamba pourkui kabila kende so akende babomeka loka bomai Kadafi esili kaka vraimen nde tovandi toza na pasi na motema mpo na mboka na biso Congo eke motu moko ke aye kodirige biso eke bana Congo baza wana batelema mpo ke Congo na biso tozwa yango na maboko donc yango nde omoni ke biso bamama vraimen ya Londres biso oyo tovandi awa banda toyaki 17 ti siko toza kaka etumba oyo tolonga ngo kabila amukie biso toya munene esalanga pasi nakokoka te nakoka te te atikala wapi tika kaka tika tokoloba kususu mpo nzambe apesa mboka na biso donc tokona ntina toloba susu te toza victoire na biso déjà donc kita biso tokipe yango totika yango ekende merci mpona sikoyo tosi tozwi déjà mboka na biso tosi torécupere déjà mboka na biso donc aza susu na droit te akende mpo tozokona kofete bona nde na mboka na biso
Maman, na uti ko solo na Kinshasa 2 fois aujourd'hui. Donc na butu to solo la kimpe, mais na tongo na 7h bango bala musingai. Et puis avant na kende kolala na butu vers 2h du matin na yoka kike bana chango balobi à partir ya ba résultat partiel o mulunda zai ko bimisa lobby sous pression ya ba mindele. Donc bana chango balobi lelo to kolala te. Parce que il fallait que biloko wana et continuer tina tongwao. Mais bon moni le naza ko bima na taxi wana nazaki kosola na Kinshasa. Baza ko yebisa ngai boy. Balobi lelo mulunda nano apesi lisusu ba résultat na ye wana te. Parce que na tongo baninga na Kinshasa balobi ba résultat wana eza lokola baza ko allumer déjà feu. Ba na Kinshasa ba ko mitika te. Ba congolais ya libanda monde entier ba ko mitika te. Alors lokola sikoyo balingi ba mona nano réaction. Donc babandi autant de provinces, 6 provinces, Kabila a gagné. Biso toyebi mama, ngai naza préparé, nazo kaba information ya batu wana, batu baninga na biso bazana kati ya Kabila, groupe wana, tozana pe na baninga na kati. Oyo balingi Congo, oyo balingi biloko na bango wana te. Basi bayebi si biso que quoi qu'il arrive, Kabila va se confirmer président du Congo. Et Kabila lui-même m'a contacté à un certain moment, bakolek nangai, batoza ko sala pembeni nangai, nalakisaka bango biloko nini akomela kangai. Kabila m'a dit que moi j'ai fait déjà mon 2e mandat avant ma élection. J'ai fait déjà mon 2e mandat. Ça veut dire que support ya Sarkozy, support ya Bamindele. Donc nde eza ko sala yeke, aza ko vimba. Mais population congolaise, nous sommes 80 millions d'habitants. Message ba yebisi ngai pendant que naza ko kota na taxi awa balobi boye. Na yebisa bino, na yebisa tozali awa na bureau ya premier ministre ya Grande-Bretagne. Boyebi parti na bango Labour. Naza na soni koyoka ke ba congolais moko balobaka Congolese for Labour. Mais il faut être fou pour qu'on se loba makambo bozo ba ndenge wana. Tony Blair le razaki premier ministre bango nde ba montaki guerre ya Congo. Tony Blair nde batu ba armaki Kagame po bakende koyiba na Congo. Biloko eza kosalama na Congo ba Labour ba yebi. Madame Oye Moko azalaki awa ministre ya coopération. Hein? Y a une dame qui était ministre de la coopération ici, l'air bazaki ko préparer bitumba wana. Batwana bazaki ko kenda na Uganda ko planifier bitumba ya Congo. Et Blair, Tony Blair connaissait très bien ce qu'ils étaient en train de faire. Le Cameroun, c'est l'héritier de Blair. Mutumo kote akosa bino ke Congolese for Labour. Nazako senga ba Congolais nyonso bazana kati ya Labour babima na Labour. Okito atika ko induire ba Congolais na erreur. Les Labour ce sont nos ennemis. Tony Blair c'est le conseil spécial ya Kagame. Les autres za kote le ma pona nini toza kote le ma awa soki toza ba Labour. Si soki tozali Congolese for Labour, wai toza kote le ma awa na bureau ya ba Labour. Bangonde bazana pouvoir. Alors, naza kosenga ba Congolais nyonso bofungula matoyi. Mutu moko te alanda ba Labour nasima. Biso toko fela mboka na biso. We have to die for our country. We can never be a members of Labour Party in England. Tony Blair knows what they have been doing in Congo and what they're still doing today in Congo. If Joseph Kabila with Cameroon, I told the Cameroon before they came in the power that they should help us when they will stand in the power. They promised me with Mr. Hague that they will take care of Congo. They took all the name of the enterprise which are exploiting Congo illegally to the east part of Congo, killing the Congolese 80 million of people. We have more than 1.5 million of ladies raped. We have more than 2 million of the forced displaced people inside of our country, and how many refugees around the world. And we cannot continue to have Kabila in power by force of the white people. If they want to stay in the Congo, our message is clear. Congo belongs to Congolese. The wealth of Congo belongs to the Congolese people. Congo first. If they want to do anything with us, they have to accept the will of our population. The French of Sarkozy, Cameroon with UK, Obama, the teacher of democracy in Africa, the Belgium, the German, all the West country
should accept Tshisekedi to take power peacefully. They should force Kabila to hand over the power to Tshisekedi, who is elected by the population. Any tentative of rigging election in Congo will make the problem in Congo, and there will be bloodshed in Congo. And they have to be responsible of what they are doing today in Congo. To the Congolese people, I am saying this. We have to renegotiate our identity with the West people. We have to make them understand that the wealth of Congo can be benefit for every one of us. But they have first to hand over the power to the population, to the people of Congo who have elected Tshisekedi. And as soon as they will accept Tshisekedi, we will find policies which will give them a possibility of sharing the power, the wealth of the Congo with all the Congolese and the world, the rest of the world. And they cannot continue to kill us, imposing us the leaders because of their own interest. Bana ya Congo, mboka ya Congo ezali ya bino. Botele mela yango na sepeli lokola ba mama babini. Bino nde bato baza ko souffrir. Soki mama aza na mwana na libumu 9 mois ayebi pasi ya mwana. Lelo tozali na plus de 2 millions de mamans oyo bazali violées na Congo avec des moyens trop difficiles. Donc na Kivu na Est nyonso ya Congo ba maman baza ko souffrir trop. Et Joseph Kabila c'est un des violeurs de mamans au Congo. Tshisekedi est l'élu du peuple congolais et nous devons faire tout pour que l'Occident accepte Tshisekedi au pouvoir. La démocratie, c'est le choix du peuple. Notre peuple s'est prononcé par la voie démocratique et nous soutenons à ce que Tshisekedi puisse prendre le pouvoir au Congo. Ils sont en train d'essayer de truquer les élections. Jamais dans l'histoire d'un peuple, après élection, aucun blanc ne peut aller s'enfermer dans des hôtels avec les résultats des élections. Ça, on le voit qu'au Congo. Nous sommes en train de nous battre avec le monde entier en tant que peuple. Maintenant, c'est nous qui devons trouver la solution pour notre pays. Que personne ne vous trompe. Le Congo appartient aux Congolais et la richesse du Congo doit appartenir d'abord aux Congolais. Maman, mettez-vous debout. Nasepeli koya komona bino et ko encourager bino. Monde entier ezali kota la biso. C'est nous ou rien. C'est Tshisekedi ou rien, la patrie ou la mort. Soki mutu aza kosakana na Congo ayeba ke akokufa. Que ce soit Mulunda, que ce soit Joseph Kabila. Si Mobutu qui était fort, il est où aujourd'hui? Il a fini par fuir. Kabila n'est pas plus fort que Mobutu. Et personne ne peut avoir peur de Kabila. Le nom d'abord qu'il porte, c'est un faux nom. Et déjà, on peut le destituer par rapport à la falsification de l'identité. Aucun chef de l'État ne peut vivre au monde avec un faux nom. Donc, les Congolais ont choisi et vive le Congo, vive Bana Congo, vive les mamans. Message na nango vraiment ezali ko encourager bandeko. Boyeba ke nzambe sala sima peuple na ye ako décevoir ya ta mukolo moko te. Pourtant ndenge tu balingaka ko understand ke nzambe la biso asala kana retard. Nzambe la biso asala kana retard te. Asi apesi biso bale na maboko na biso azotala soki toyokaka. Donc soki toyoka maloba na ye po aloba que je ne vous abandonnerai pas, je ne vous délaisserai pas. Donc azana biso to yalina ba cible nyoso to zalina ba arme nyoso oyo ezali possible na bitumba lokola ya David na Goliath na mingi ya koloba te na yebike elonga ezala kana biso ya chichi ozali ya yo ozaya biso tokokabwa na te. Zogisaye na Rwanda, Zogisaye na Rwanda, Zogisaye na Rwanda. Molobi Kanambe, mboka na biso, toza na posa lango, talanga yo, na tiki nyonso. Mboka na biso na finiki drapeau, mboka na biso, toza na posa lango. Merci mingi mama. Voilà la base Sili maman. Un message dans la olive. Olive ton joyeux place moko. Tu es banni. Tu as ton joyeux. Mais ton ticate. Vos frères qui me conduisent vos potes à me prendre la ndambu. Merci. Toza la bilo maïla déjà tu as connu maïla baïrakia. Toza la bilo
Bino Maele. Nasepeli komona esika ba mama bazali yebisa biso na présence no esika ba mama bazali eza nene. Ah, tout d'abord maman yo moko yebi maman Charlie et puis c'est que mingi parce que ba maman bakuru ça fait plus de 7 ans to bandi bituma maman bazako yate. Maman bazako silika kana ndako ko silika maman lobité na malgré na ba neige maman lobi aya. Donc vraiment peut biso courage et puis biso ba résistant ba combattant. Donc depuis to ça les sous ko leka autre fala ki liboso. Tellement maman baye ba peut biso sous grâce ya mususu. Donc bokoyoka ba numéro mususu ko leka la répéter ko leka autre ça na kati ya Grande-Bretagne. Bokoyoka to ça ngo parce que mboka na biso fait sous quoi mais ils sont maboko no moko mama. Yoka ba neti ba sondage lelo na tongo na landi na bengi na kini balobi no ba proclamer que mupaya déjà nda koleka en tant que bino ba combattant vraiment bozo bundela mboka tina minute vraiment bozo kanisa nini vraiment mboka kende ka bongo pa mupaya. Ah maman Charlie franchement vérité na koyebisa yo peuple congolais a yebi déjà que Kisekedi papa Kisekedi azali président ya Congo bango basala o bango balingi ko sala na koyebisa yo histoire ya Congo dans l'époque to bengana ka ba mindele sans minduki mais bango soki bango bakoti baloba ke mwana wana ya étranger azala mokonzi na mboka na biso lisusu mama Charlie na koloba te biso ba combattant ba palanga te ba moni ke ngando atelemi yao bana ngando bangando baza déjà na kati ya Congo donc tozosala ka mokolango ya ji bango balobi ke no ye boko koyoka ndenge bakomela bato donc bangando bazali bakobunda parce que zali mboka na bango bako défendre mboka na bango là soyez sûr. Ouais, boyoki déjà papa nganda lobi bango baza na se même ko bako bima bako mela bato mais nayoka ki keza na groupe moko ba papa combattant ba ki kolala est-ce que information eza ya solo bien yom to ko confirmer biso. Oui maman Charlie za beza ya solo ezaki plus de 70 combattants banana ki banda ya awa bazaki déjà plus de 70 là information za ko kosaté parce que balingi que premier ministre bango de mutu azo diriger mboka na biso mais bango sali ke mboka za ya biso mboka za ya Mburuzi Kimbangu mboka za ya Lumumba mboka zali ya papa Kisekedi mboka zali ya biso ba congolais alors tellement que roko bango ba mindele ba osala calcul na bango presque tous les combattants tolala ki awa tozalaki na libanda et puis ngambo na zonga pas santé zalaki bien te mais maintenant je suis là et puis je pense que nous avons communiqué là ba combattants bazala kati terrain pour te belo ko ni ko sala avant les 6 ou bien après les 6. Je crois que dans l'andio donc tout est déjà miné donc vous êtes déjà prêt. Franchement maman tozali déjà ko bongama tozali prêt o bango ba ko kana basala bino moko ko mona film nini ko leka na kati ya Congo na lobi Congo mobimba ça peut être lobi ka Kinshasa malgré tout pouvoir les ala ki na kati ya Kinshasa mais boko mona makabo ko sala na kati ya Congo nous sommes là tozali courage nino ko pesa pona bande ko bazola ko batebele baza desi ko mona ke bati bazu message wana à partir ya mindele ndenge bakoti likambo balobi ke mupaya si a gagné mais message ni ko pesa pona bande ko baza vraiment na ba blessure wana na message ni ko fortifier bango za nango ça va bande ko nanga ba résistant parce que tous les Congolais na benga bango ba résistant ba combattant bravo tous les Congolais musala bosali ko kanisa te ke soko batu wana ba lobi na binoke ah mupaya wana ya Rwanda yo mutazongi président non boy mundo moko boy na mitema na bino ndeto pesa bino message ke babiki wana bakotinda boso babiki na bino peda sasi babiki mutu votaki mabele ngolo ba vie chichi o bango bakokana bacha mutu mususu bino moko biso moko tozo en charge na ko pesa message mo boy bakebana Congo c'est pas que ne papa qui s'était côté malo bakela les Congolais babima te to so ba leader batikala ka ye wana so bakangie to zangi leader biso moko tozo en charge biso to la vie te biso moko to bima libanda déjà que parce que babote na pouvoir na biso te mais bosa na kondima pe na courage que bo votaki vie chichi mtazali président ya Congo vouloir ou pas message à Gérard Ngando. Bamama loka bakoti makambo fike mwana naza okende nazokende bino bapapa vraiment obi teni na bino bato nyonso bakóma na bango bakombattant mais
nalingi nayeba nini mosala nini bosali depuis makambo ebandaki eloko ni vraiment bosala na part na bino bacombattant. Mais mosala tosali yango ozomona nde bamama tondi te mama bazali mingi na bamaboka baconstruire biloko apapula pambala oyo eza oproduire absolument rien bon sikoyo baprendre conscience mama nde moto abokolaka ndako mama nde abokolaka papa abokolaka mama bana soki mama ayebisi bino ke lelo nakolambela bino madesu bokolia madesu sikoyo okoyebisa biso oyaki ya depuis heure nini bon biso lokwa tonganaki awa toveyaki awa bon naye ça fait au moins 1 heure du temps 1 heure donc so nalandi olingoyebisa biso ke olalaki awa nango tolalaki ape tokolala na buta lelo tozomona teke toyevuma na ndenge malumbelumbe toyevuma na lumbelumbe mais nga na oti koyoka kuna message nalandaki na ntongo nabengi bango na kini balobi o peti wana moto aleki bongo soki peti wana aleki bino atake bakombata vraiment décision na bino eza ndenge nini mwana ya kutoleka te aoleki wana kwani na fraude asa kota deja na mboka na fraude mama na ye ya fraude tata na ye ya fraude bana na ye ya fraude makambo tu na bino ezaka fraude afraude lisusu bakobeta mwa mangiti message nini oza nango mpona bandeko bazozela makambo oyo eleka na babatama na kwe moko boye me bazozela sikoyo action esalema message nini courage nini okopesa bango message ezali kaka moko ke baza koyiba biso victoire na biso donc congolais nyonso to eza lisusu problème te ya Tshisekedi eza problème ya IDPS te ezali problème nde ya nation congolaise baza kobotola bango victoire na bango. Tout le monde il faut être responsable na minute toza osenga responsabilité ya tout congolais mama mwana koko yaya noko tata mwasi biso nyonso tu libanda le 6 décembre tokamata oyo aza na minduki abimi nango machette abimi flash abimi tokanga so mabo te abomi 8 millions il faut tondongwana na eti na suka di amona mpe nanu solo akotumba nyama na mboka ananano ebima nano bamona biso lokwa bayuma toza bayuma te papa kombata lobi kala mingi te bobongana me tochelika na nzambe ke nzambe abundela biso nzambe nanu te nzambe nanu te nzambe alobaki napeseli bino mboka wana boza na droit obundelango ye moko aloba bobeta porte na ofungola yo lingo obunda to olobi ke nzambe aosala osani aokita likola ye obundelo nzambe nde fo asala liboso soki nzambe asali te oyo nyonso tokosala ekosala eloko te nzambe asalaka apesi biso makasi apesi biso makasi fo biso nde tobunda nzambe te tokosela nzambe makambo te asasala oti koyoka balobi nzambe asi asali nzambe apesi mabele wana ezala ya biso ya ofungola yango bien azwa bien te boyoka nani balobi ke nzambe atesake biso bato tosala c'est vrai avant biso bato avant nzambe asala biso bato tosala action nazobisa bino toujours action important mama balobi faut toujours action yo lobi nini mama nalobi boye nzambe avant akela moto asala moto asalaki mabele asali biloko nyonso alobi yo moto napesi yo mabele biloko nyonso eza ya mokili ezali ya yo mutu na mabele na ye Kongo eza ya biso nzambe asapesi biso me mutu aya kobotola yo droit na yo yo mutu okitisa maboko lisusu nzambe yo kita oya kobotolelanga te tozoyebisa bandeko na biso na Kongo bamonaki bato wana ndenge bazoleka na télévision opposition asali campagne te bayebi bilongi na bango bayebi bango nyonso biso tozosenga bango batole basimba oyo aza pe na ya nzete baza na manduki te batele ntango bazokuta bango na banzela na bango bafronte po eza likambo ya mabele tokotika bango boye te tozosenga na bandeko na biso bana mike bajeune botelema soki bino bovandi bokitisi maboko babotoli biso mboka biso bafamille na biso tokokende wapi toyaki mpo na kovanda awa libela te mabele na biso na bandeko na biso baza wana na bakoki biso efo tonyata Kongo ndenge toza mpe bo toza ya kotelema tokovanda te kabila soki turo oyo azwi se manda ya 5 ans nayebi te soki akokoma mpe libanda nyonso te ayeba mpe ke famille na ye mpe famille na ye ekosila ndenge asilisi bandeko na biso nyonso bitumba oyo amemi na Kongo ezozongela ye na ndimi te kabila akotikala na histoire famille bato bazosupporte ye libanda bakokoma na mikanda mpo baloba ke Kongo esalaki likambo moko eloko oyo nga na koloba criminel ya liboso ya moto ezali conscience ezali conscience qu'est-ce que yo
tant qu'on prêter serment devant la nation congolaise en qualité, il y a chef de l'État. Est-ce que vous allez conscient na résultat réel et que la population alingi bapesaki bavoix wana soki otrichaki yango tricherie elekalaki polele bato nyonso bakangi partout mboka mobimba Congo mobimba si l'Afrique du Sud azokanga bapalete ya bavote triché. Nous sommes des immigrés ici en Angleterre. Et ce qui se passe, c'est que dans ce sujet, il y a beaucoup de discrimination. Dans ce sujet, il y a beaucoup de racisme. Parce que nous sommes des Noirs, nous sommes des Congolais. Mais maintenant, ce que nous voulons, c'est que tout simplement, qu'on nous laisse la personne qu'on a élue nous-mêmes, de notre propre volonté, qui est Tshisekedi, afin que nous puissions rentrer dans notre pays pour reconstruire notre pays, pour tout simplement contribuer au développement de notre pays. C'est ce que nous voulons. Et c'est Kabila, franchement, nous le voulons vivre. Nous le voulons vivre. Si on peut trouver que ce soit lui et son gouvernement, nous savons que Dieu est de notre côté. Et si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Ça, c'est notre dernier mot. Merci. Maman, ulipeleka hivi kwenye ulitokaka Tanzania ulikuwa nchini kinyaka upata na brose mtu mwenye kuujishaka maya jurudie ushapata makuta ya mingi urudie kwenu malobeze bele togangi tolobi mondire le koyesa la mezaka et comme nyonso ntango afo kosala yango siko par force po tosali mpenza oyo mokili elobaka mpenza sala tanga mpona yo tovota ta tovota so ozwi message oyo ezoba please don't say our voice puis c'est Tshisekedi des affaires veikono wa choice penza mpona biso bapeple toponi Tshisekedi na mboka na biso toboyi boya kotela biso baimposter tovivre na plus de 10 ans na mboka na eloko nyasali tomoni ka moi tokobenga ngo elonso abiscientifique te eza eloko moko esilaka te donc badosila te chaque année badozalonka bascientifique mpona kosa totonga listen it does listen to English we all speak English in this country Kabila came to our country about 10 years ago what has he done? Nothing all he has been saying that Congolese people are afraid of doing things. We are not afraid. We are peaceful people. We had a peaceful country before he came to our country. But right now, our country people has been raped, women, children, wives, everything is being destroyed in our country. We haven't got even one place to say that this is what we've done in our country. We haven't done anything. We have got nothing in our country. The truth said, God is there. What have you been doing? What have we been doing to our country or to ourselves? That's why all women, we are here. We're trying to find a peaceful country back in our country. We want a peaceful country. We want to live in the great, what it's like in this country. It's like a paradise. This is not a paradise, it's just England. Before we came to this country, we had almost everything in our country. Look at us now. Sadly, women are crying. Thank you. Kids, naza vraiment na makamu mingi oloba te eza pasi eza mawa koyebisa mutu vraiment oyo eleka na mboka na biso bazokoka kutu te même koyoka ke baka bongo eza na mboka na biso bazotika e continuer yango moni biso toyene esika oyo mpona kolela na bakonza mboka oyo atuka bayokela biso mawa mais mingi vraiment bakonza mboka oyo bayokela biso mawa me elike na biso matati pa nzambe po banda toyaki abanda tongo toleli pa nzambe donc kolela ya bamama toyebi ke nzambe osala quelque chose en juste cas que naina lobaka que to senga que en tout cas to meka soutenir papa na biso Tshisekedi en tout cas prière na biso eza que fallait ka Tshisekedi a passé alors parce que mutoto a garder ce combo ko bande ko vanda azo kipe mboka to linge soutenir combo ya Junior Kabila to za besoin ka que a longwa parce que a violé ba mama bana ko boma ba koko donc ça fait mal et ça vraiment pas mingi eza facilité komona ke ba jeune fille kwa biso boye bazo violer bango ba bomi bango donc eza bien te alors biso to senga ka ke peuple to meka ça l'effort que ya soutenir ka ke Tshisekedi papa Tshisekedi c'est tout quoi to za ki a depuis tongo depuis 9h en tout cas eza facilité kotika bana ndako pona ya pona ko meka ko kobundela pays na biso quoi c'est ça quoi juste on a ina lo ba pays na biso za riche
Ils ont marié, donc il faut tout bunde lango. Donc c'est ça, merci. D'abord, on remercie ma Charlie pour la parole. Par respect de la maternité, pour soutenir ma maman, nous avons une initiative pour soutenir le candidat numéro 11, le président élu de la République démocratique du Congo, Michel Tshisekedi. Eh bien, alors, on dit que ça va nous Congo. Eh bien, ne désespérez pas. On sait que le résultat est en faveur de la sauté parce qu'ils sont là pour triquer. Par contre, on a tricage, ça sera toujours un tricage, mais est-il que tout élément. En tout cas, nasepeli susu mingi kolanda sikoyo namoni na babeki na yo vraiment esalinga esengo komona ke bamama esiko baza ebele mais je crois na état de santé ozobela motiki baactivité na nyonso olandi bamama eza mpasi nini esala eloko nini epuse yo po esika eza mpo baviolaka bapapa ubie mpo bazoviole bamama ubie mpo na nini oyebi sikoyo en tout cas balobaka nsima ya mobali nyonso oyo aza successful mwasi azalaka toujours po okupusana liboso po okoma monene na mobali mwasi azalaka toujours na nsima alors bamama tomonaka marche mingi ezalaka bapapa bayaka mais lelo bamama balobi ke bino bapapa botika biso moko tozwa le devant alors eza eloko moko c'est une première na communauté na biso ke marche moko esalema exclusivement mpona bamama ntango biso mpe tokaki initiative wana ya bamama tosepeli nango de loin tovandi biso na mosika tozokengela bamama ya lokwa nkoi te nkoi na zamba aya na bana na ye abomi nyama atie nyama wana bana bazolia nyama me yake na mosika mpe apai na pembeni azotala okau danger moko a intervenir. D'abord il faut respect ya voix ya bato esalama ezala parce que bango oyo bapesaka biso leson ya démocratie balobaka première notion de démocratie ezali voix ya motu et surtout voix na l'heure ya vote le droit civique doit primer alors soki respect wana ekoti automatiquement na manœuvre nyonso wana ekozala lisusu te or soki bango ndenge bazosala sikoyo bazoboya korespecte voix ya peuple congolais c'est alors que tozokoma na basituation oyo ke fraude ke boye na boye ce qui est dommage est que na baka nyonso ya bapays lokola bango awa soki une fois tricherie ezali viaka mopeka na loi automatiquement basalaka nini basekisaka zotokaka compétence mais na kaka congo tomoni ke bafraude esalami na niveau moko ya monene mais personne a crié yango si alors quelques-uns ont parlé baparlant on a la dimension moko ya moke ce qui est injuste pourquoi parce que nous savons bien que le monde capitaliste ezalani mpona kosala nini kopiller kovoler kodétruire kosala nini koyeba mais à toute chose il y a toujours une fin il faut kosala nini koyiba oui parce que nul ne cherche à vendre et à perdre ou bien nul ne cherche à co-investir à perdre mais alors soki balingi kosala yango basala yango avec le peuple congolais. Bonsoir. Est-ce que okoki koyebisa biso mpona situation ezeleka na mboka na biso parce que balobi mboka na biso élection ezala free and fair mais balobi élection ezali free te tomoni déjà batricage ezali alors nayebi te en tant que papa message nini oza nango mpona communauté bazolanda biso? Oui, mais les élections ezali moyen au peuple à participer à la pouvoir. Donc la participation du pouvoir par les peuples se fait à travers les élections. L'élection est ça dans Makanamboka, chaque quinquennat, veut dire chaque 5 ans, ou bien 7 ans, c'est leur constitution dengue prévoir. Mboka est en bolaka na ba loi. Loi ya liboso oyo biso banso bana ya Congo na mboka nyoso ezalaka la loi constitutionnelle. Elingo le ba constitution ezali mibeko oyo ezo départager peuple entre le pouvoir et le peuple. Obligation ya pouvoir na obligation ya peuple. Et pas wapi limite ya pouvoir et souki et bandi pe et bandeli ya pouvoir et ya peuple. Constitution des alliés, la loi constitutionnelle oyo etambusaka mboka. Ba loi oyo tokendelaki yango na élection esalamaki sur base des lois constitutionnelles. Yango tolobi la loi électorale. Na kati ya loi électorale
mibeko na yango ezali, barèglement na yango ezali, baoyo bakendeki na baélection barespectaki baloi wana. À la fin des comptes, basignaki code de bonne conduite. Code de bonne conduite elingi koloba ke awa tozoki na élection, moto akofinga moninga te, moto akomenace moninga na ye te, et puis na baresultat ba élection biso nyonso tokondima. Oyo akolonga akolonga. Pe tosignaki ba accord mpo na yango. Na kati ya mboka biso boyo tozali libanda tolandaki yango. Tshisekedi, Joseph Kabila, Kamere, bango nyonso basignaki code de bonne conduite. Mais tokei na ba élection oyo peuple a s'exprimer. Est-il que organisation esalamaki malamu te? Organisation esalamaki à l'idée ya tricherie? Alors toye ko remarquer que ba bourrage ya ba bulletin de vote oyo basidi ko cocher yango na ba candidat esalami. Or que esalamaka ndenge wana te. Ba bureau mususu bato ba vote te. Ba bureau mususu bato ba kei kombo na bango ezali te. Mais néanmoins dans l'ensemble des problèmes, ndenge tomoni le président Etienne Tshisekedi atambolaki na ndenge basekestraki ye. Alors tomonaki ke bazali ko empêcher que Etienne Tshisekedi wa Mulumba aleka te na élection oyo. Toye komona jusqu'à dernière minute bapekisi ya avion na ye ekita. Alors que ajo tambola na kati ya mboka ya Congo, auti na ba Congo po akita na Kinshasa, ba compliqué avion que ekita te. Alors forcément azalaki obligé akita a catastrophe l'aéroport ya Ndolo. Mais lokola déjà na njili peuple ezilaki ye po eyamba ye en tant que leader charismatique ya peuple, il a fallu alanda akende akutana na baoyo bayambaki ye parce que plan ya atterrissage ezalaki ndeke akita na njili. Alors akomi na njili kuna lisusu babloke ye batelemisi mbuta mutu à son âge pendant 12 heures debout ye moko. Ezalaki humiliation. Mais lorsque le pouvoir en place est quitté, en faisant tout ce qu'ils ont fait, Bazali Kosa il a déjà bango moko Tshisekedi wa Mulumba propagande. Parce que peuple Bazali Kolanda. Pourquoi ba candidat nyonso Bazali inquiété sauf Tshisekedi wa Mulumba. Alors en faisant ce qu'ils ont fait, bango moko ils se sont pointés les doigts d'alay. C'est-à-dire que Basela qui déjà Tshisekedi wa Mulumba propagande ya makasi. Oyo peuple a comme qui conscient ya komona que soki bajo sala yeboye c'est parce que ajo linga bonheur ya biso peuple et que bajo bangaye pour alongola bango na pouvoir. Donc c'était déjà spontané. Autre jour le propagande spontanée ya peuple a telemaki. Alors, awa toujours kende qu'on le veuille ou pas dans la tête des Congolais, dans la conscience des Congolais. Bayebi ke Tshisekedi Etienne Tshisekedi wa Mulumba Yemoto a gagné l'élection. On ne peut pas changer la vérité. Mandouki Yakoboma vérité est à la kate. La vérité reste la vérité. Cela veut dire que d'une façon ou d'une autre, le silence n'est pas la paix. Ce qui va kangi au monokobi, kanga monoko, ce n'est pas la paix. La paix doit être d'esprit et d'âme. La paix que le peuple congolais a joué Luka ezali paix d'esprit et de l'âme. Non, il y a baïonnette, non, il y a mandouki, parce que ceux qui mandouki, ou est sous la paix, et comme silence. Alors, awa bajo paix sa peuple, silence par la force. Mais maloba etikali na libumu. Mon peuple akande etikali na libumu. Quelque part, ça va exploser. C'est une erreur, ezali soni pour nabiso ba congolais. Le Congo, oyo mboka na biso ndenge ko yozala cheval de bataille pour na libérer Afrique noire mobimba. Parce que dans l'histoire, même dans la géopolitique, position ya Congo ezali unique dans toute l'Afrique.
Congo est entouré par 9 pays limitrophes. Et il y a 9 frontières. 10e frontière des océan Pacifique. Alors, développement il y a Congo qui peut permettre le développement de toute l'Afrique noire. Alors, une matière se détruit toujours par les centres. Ce qui va détruire les centres, alors va détruire toute l'Afrique. En détruisant le Congo, on détruit toute l'Afrique. Voilà pourquoi sage, les grands leaders africains, Balobaka, Kwame Nkrumah, Alobaki Boye. Si les Congolais étaient sages, Boya Kambalamu, alors si les Congolais étaient sages, ils allaient savoir par où proviendront leurs difficultés. Aïe Kobokise Souchalobi, ceux qui sont leaders africains, qui sont solidaires, bakokaki kosunga Congo, pour ekweya na ba difficulté pour kokweya ya Congo ezali kokweya ya Afrique mobimba. Wana Kwame Nkrumah nde atika liloba. Ngayo najo loba. J'ai rappelé cette phrase là dans le gouvernement ghanéen. Lobi nalalaki na 4h du matin pour na kokomela président ghanéen pour na koyebisa ye que historiquement le Congo et le Ghana bazali liés par l'histoire. Ba leader na biso Kwame Nkrumah na Lumumba bango bazalaki inu. Lumumba azalaki fils spirituel ya Kwame Nkrumah. Lelo yo Ghana ekei liboso. Ghana a instauré la vraie démocratie africaine. Alors il faut que Ghana asali s'appelle le Congo. Oyo babanda qui chemin ensemble pour que donc Congo peut à reprendre peu et là il y a démocratie. Na komela kiye mukanda mulai mingi pe a répondre ki yango. Alors nasenga kiye que a convoqué influence ya Ghana ezali illimité te, veut dire que kiko sukate. Mais ezali quand même mingi pour na ko influencer ba président Mususu ba convoquer sommet de unité africaine pour battre la situation à Congo. Pambate vie ya ba Congolais ezali à danger. Malgré la voix du peuple se fait attendre, mais ils veulent que la voix des armes ait konja volonté à peuple. Voilà ce que j'ai dit. Merci beaucoup. Je crois que Bolandi papa nde oti kopé sa message vraiment ba bozolanda ye bozo ezali important pe nécessaire. Et là tozana ngo besoin Congo na biso to libérer yango en paix. Donc eza mabele na biso nzamba sa pesi biso. Bino batu bozotala biso. Congo ezali ya biso. Je crois que bozala na kondima nzambe akosunga loboko nzambe ezali wana eza mkusete pona ko libérer Congo. Na sepeli mingi nazopesa merci beaucoup pona bandeko nyoso surtout batiki mabota na bango. Baeto sangani awa pona tina kobundela mboka. Liboso ba mama bazaki na ba distraction kaka ya kotala maboke, ba mama bazaki na distraction ya kosala makamsusu mais na moni vraiment ba mama ba teleme en tout cas bravo ba mama félicitations. Ba continuer kaka te bunda tina suka to zande na bomoko parce que bomoko ezali très important c'est que tozali unis. Mutaka ko détruire biso azali te yango tozosenga vraiment bandeko oyo bazaki tante ya koya ko sangana biso esika oyo. Quand on remonte les matchs leki, kanda kanisa eloko nini okosala en tant que maman. Alors toza pona tina valeur ya biso ba maman na bana na biso bazo violer bango. Ndenge za boye ba maman na biso na mboka bakenda susu bilanga te. Biloko akole utaka wapi? Utaka na bagoma na babukavu kuna. Soki bilanga bazolo na te. Alors ndenge nini bandeko bako vivre. Yango nazo senga na bino boyi kampiko na mabondeli. To sala ko toko ko sala. Le reste to tikela nzambe ayeba ko sala. Tokomi na suka nazo pesa merci beaucoup na bo bazo zwa tana bango ya biso na bike mama Véronique Bikuti ozwaki ta ya koya isiko te parce que ozobela mais na yebike aussi obondeli nzambe ayoki losambo na yo tozala mpona kosungana alors nzambe apambola pesa susu makasi akoyeba kotongela la japonaise nazopesa susu merci beaucoup surtout na bamama nyonso batelemi courage na bino bao bauti musika vraiment merci beaucoup nazopesa bino courage ya mokolo mosusu soki bauti likambo botelema monde sangami awa tosali prière na biso tobandaki malamu tosuki malamu biso nyonso tokozonga na ndako mais bapapa kombata balobi bango bakolala wata 2 semaines bakolala bamama boya kotikela bango biloko ya kolia bazosala boye mpona kolama na biso tokomi presque à la fin merci beaucoup à la prochaine.